Tolia lelo ezana mukanda ya Yohan, to Jean, chapitre 4, verset 22. Tokozongi la pona bandeko baotu kokota sasa yipi to bazwa kilibaku ya ko retrouver référence nokite. Bino bozali kosambela yango eyebi bino te. Biso tozali kosambela oyo eyebi biso mpo ete lobiko euti na bayuda. Amen. Soyez botangi Bible bien. Chapitre et même makambo ya molimo beaucoup plus na Jean eza chapitre 4. Na chapitre 4 Jean azoloba mingi makambo etali molimo. L'heure vient, elle est déjà venue où les vrais adorateurs adoreront le Père en esprit et en vérité. Mais très souvent, makambo molimo. Bana nzambe. Même le tokomo côté, tous avez dû comprendre que au-dessus ya makambo tout molimo nde eleki nyonso. Mais molimo nini? Milimo eza ebele. Mais kozaka ka molimo moko. Molimo wana nde esprit de Dieu. Tant we koti na nzoto no babenga ngo Saint-Esprit. Amen. Mais likambo yo ewuti wapi? E verso yo elingi koloba nini? En substance na ndenge ya mokuse verset oyo eza lolenge motuna Jésus-Christ de Nazareth a formulango na ndenge ya sens positif azo yebisa mwasi wana Samaritaine. Nazongeli verset oyo eza lolenge ya motuna me Yesu Masia oyo abotama na mboka Nazareth abongoli yango atiango na sens normal. Olie koma motuna ekomi lokola lisolo bazo solo na ndeko mwasi wana. Ça va? Alinga yebisa mwasi wana loyiboye. Na ndenge bino nyonso oyo bozo kumisa. Nzambo akela likolo na se pe tata nanga. Losambo ya solo ezali boni. Tata mutuna ndenge za place wana. Na ndenge bino nyonso bozo kumisa tata oyo akela likolo na se peye ngai oyo mwana na ye. Bino ba Samaritain. Po elekwane ezaki na sens tozo mwa muke iswa ndenge salemaki. Ezaki na Samaritain. Ça va? Atuni ya lobi bino besambelo nyonso boza nango awa. Lo sambo ya solo ezali boni. Nde ayebisi ye na baye balba lopoto, vous adorez ce que vous ne connaissez pas. Adorer elingi koloba nini? Ndenge touti kotanga balobi kosambela. Po lingala na biso ezali pauvre na ba vocabulaire na ndenge andimbola ya lopoto. Adorer obozoyoka ezana makambo ebele. Mais tokozwa 2 ou 3 éléments comme ça pour comprendre lisolo wana elekaki ndenge nini. Esika nini lisolo ezoleka na libulu ya mai. Makambo ya mai totalango lelo te kaka oyo ya vous adorez ce que vous ne connaissez pas. Mutu azosola na Jésus auti wapi? Azali femme samaritaine. Pourquoi seulement femme samaritaine? Bandeko na Israël mobimba ne leko wana ne poko wana
bango tu baza kubenga bana ya Israël mais kozalaki parti moko likolo babengi nord bande kwana tango ba babylonien bayaki kozwa batiaka bikolo na bikolo nde basaka mwa parti ya mboka na kati ya Israël babengi Samari na kati ekolo wana bato bautaki bisika na bisika motutu autaki epai na epai ayaki na elembo ya nzambe na ye oyo azali hukumisa esika awuti na Samari moto na moto Samari ezalaki ensemble ya bikolo ebele moko moko azalaki na nzambe oyo epai autaka na ye mais lere bakomi na Israël bayebisi bango ke awa biso tokumisa kaka nzambe wakela likolo na se tokumisa nzambe mosusu te ba Samaritain balobi boy atako nzambe na bino na bokumisa ka oya akela likolo na se soki biso tokumisi ye tokosa na mwa eloko oyo ya biso ya epai touti. Amen. Nazo sambela nzambe ya solo ndenge ofandi wana entre temps ozana mwa singa moko na loketo lobi oyo nde bonkoko na biso exemple ya pété bo comprendre ba Samaritain bazo sambela balobi toko sambela ka nzambe na bino wana mais tokobosa na te mwa biloko na biso bisika to uta epai na bonkoko mais bao bazaki na sud o bazaki tribu de Juda o totati kotanga ba Yuda bango balobi biso tokumisa nzambe ya solo mais jamais tokoki kosangisa nzambe wana na eloko mosusu. Vous comprenez la différence? Alors ba Samaritain bazaki na banzambe boni ebele yango Jesus webisa mwasi wana Samaritain ozana mibali mitano kutu ya sambo. Attention, ezaki réellement mibali ka neti biso boite bandeko na tango wana mutobo ki bal ezaki elembo kolakisa mobali na ndenge ya nzambe yozo kumisa wana ozo pese lokumu lokola mwasi apesaka lokumu na mobali na ye banzambe wana bango bafukamelaka kuna ebele de mwasi wana akomprenaki te alobi ngai nazala mobali ya motoba te du fait que mwasi au lieu à reconnaître erreur na ye aboyi nzoka muto aza liboso na ye amonaka même profondeur ya pensée na yo même na motema donc je sais ça yebaki du fait mwasi aboyi koloba solo ko reconnaître faute na ye erreur na ye Jésus apesaki lisusu mai ya bomoi te. Amen. Alobi na ye yo boza ukumisa nzambo bino boyebi te ba Samaritain baza kukumisa nzambe na ndenge ya libanda. Amen. Ba Samaritain baza kukumisa nzambe na bilembo ya libanda, c'est-à-dire baokuzwe eloko na bango to ekeko okuta bango to ekeko oza kuna bazo fanda bazo loba bazo sala meme kobina bango bazaki na nzambe ya aspect ya libanda. Lelo bokolata boy, lelo bokoya boy, lelo bokolala libumu na se, lelo bokotala likolole, bazaki na ba geste extérieur. Bazako sala biloko oyo il faut miso ya mukili emona esepela nango. Nzoka oyo azaki na bango ayepo na makambo ya libanda te, aye na makambo ya kati. Amen. Jésus-Christ de Nazareth ayepo na makambo azolakisa bango te oyo bozosala libanda kofukama kobina
ko kamata bikeko botie liboso bozwi eloko moko bo fandisi to photo to nini bozo sala biloko nyonso wana entre temps bino bozo fukama bozo yembele eloko wana ngana yepo na biloko oyo ezo sepelisa nzoto oyo te ngai nazo lakisa bango ke oyo yanga yepo na kolakisa ko sepelisa kati. Amen. Ndeko loba boy. Soki otambuli na Samari ne lekoan. Soki otuni bango nzambo bino so bikolo o ekolo azo sambile nzambe na ye ekolo esambile nzambe na. Banzambe wana na moni ezama yeba koloba no te. Nzambe na biso azama bete azali malamu. Potango tolobaka na ye asalelaka biso. Amen. Lelo oyo makambongo eyeli biso pe na mboka Congo et à partir ya mboka Congo ekosopa na mokili mobimba ndenge totuko yemba lwembo moko na français. Amen. Soki otuni même oyo azoloba tango wana na comprendre na message oyo te place nga naza komisa nzambe soko tunga bitedi nzambe kuna azali. Mais mon frère, ma sœur, oye mukolo wa liboso, oza invité. Fande-moi mouke calme. O comprendre, place aux ali. Est-ce que, tango balobaka, Jésus, voilà, est-ce que ya solo, nzambo akela likolo nase, azala kanabino place wana, oui ou non? Amen. Bandeko. Na moya lelo soki otuni mutu nyonso place okumisaka nzambe bino bokansika ke pa bino nde nzambe azali ebongo azo sala biso kuna na sambe na zaka maladi pe kuna elungwa kati. Oui, c'est bien beau okumisaka nzambe place wana passe elungwaka ozana raison mon frère ma sœur mais obosanaka ke nzambo akala likolo na se azana baponami na ye acha elembo na ye bango ata baza bisika wana kolo asalelaka bango po ayokisa moponami na ye pasi te mais esalamaki po ozalaki na place wana te ezalaki na souveraineté ya nzambe po ozalaki moponami nde alobaki ete babrebi nanga baza ya kopanzana bisika na bisika mukolo bakoka mongongo nanga bango nyonso bakozonga bakofanda esika moko nga na kozala liboso bango bakobanda kolanda ngai o nyonso wana okoyebela yango ndenge nini okoyebela yango na bilembo to ba fruit. Amen. Ndenge nini okomona esika wana lokola toza na église oyo ya combien bato bayambi liloba 2 mutu ya liboso ayambi na liloba me atanga ngo en pratique te azo sepena londe to fanda ebele lilobo eza bien en tout cas depuis na yawa ngaye mais misala mettre en pratique onyo se selema asala kango te wana babengi ye convaincu. Aza convaincu. Mais koza catégorie mususu ayoki okuta zo chango na misala zo landelango de près. Mutu wana nzamba sepelaka na ye mingi o wana babengi ye converti. Amen. Mais sikoyo banano baza converti, banano baza convaincu. Mais pour te comprendre, et bongi total la likamodeni ne salemaki ne leko yakala. Église Nzambe, tango mwasi wana zoyebisa Jésus, toko sambela na ngomba, to na ville ya Jérusalem. Mwasi amonaki ngomba, eloko, ngomba boye. Alobi place wana soki tomati, parce que soko za na ngomba, soko tali likolo, okumwa neti likolo eza pembeni na yo, bo baza na pied ya ngomba, bakumwa na nene likolo eza mosika. Pourquoi? Na tango la baza kubenga nzambe très haut.
baza ko sa netaza mosika soki na pusa na matina tol na gangi nzambe akokelanga mingi. Bango ezaki bilembo ya komona yango na mati alobi biso tokosambela na ngomba. Soki ngomba te tokende kosambela na ville à Jérusalem. Pourquoi na ville à Jérusalem? Na tango ya kala na Ancien Testament nzambe alobaka na batu nyonso bana nyonso ya ba Israélite ba juif et que bino et pas ibo banda kosala nga culte unique kaka na Jérusalem. Nde place na kotia kombo nanga, nde pasi kombo nanga ezali. Bande kwezaki ya solo ne lekoana, ezali kosele mabongo, parce que na leko e utaka koleka na Ancien Testament, avant Jésus-Christ a kofina noté, makambo ezalaki ki mona meso, ezalaki ya mosuni, ezalaki il faut au palper, ezalaki nde bongo. Mais tango Jésus-Christ aye kokufa, asekwi, ake likolo, ache alte, makambo isusu ya kimona meso, ya kupalpe boye, eza lisusu te. Makambo isusu ekosele mananini na molimu. Voilà un peu le parallélisme, frères, sœurs. Bango bazalaki kobina, ezalaki kimona meso. Bango bazalaki kotuntuka, ezalaki kimona meso. Bango bazali kobeta maboko ezalaki kimona meso. Mais leloyo bokomi ya Jésus-Christ de Nazareth makambo lisusu ya kotuntuka, makambo ya kobina, makambo ya kosala libumu na mabele, mutu na likolo eza lisusu te. Tala différence azo yebisa ba Samaritain. Ekozala lisusu na ngomba te, ekozala lisusu pe na ville à Jérusalem lisusu te. Ekosala masiko ndenge nini na molimo. Molimo eza wapi? Molimo ezali awa et à tout lieu au même moment. Molimo ezali awa en ce lieu et en tout lieu au même moment. Voilà l'esprit. Elingi koloba et ata oza place nini, même oza na douche, même oza na piscine, même oza na elanga na yo ozokata matiti, même oza na classe, même oza na mbete hôpital, même oza na kati ya parlement, molimo eza na yo soki ozolanda nzambe oyo akela likolo na se na ndenge ya molimo. Amen. Nde lisolo Jésus-Christ de Nazareth azo yebisa ndeko wana. Amen. Bino awa. Est-ce que bobinaka? Est-ce que botuntukaka? Est-ce que bino awa il faut bobeta maboko? Il faut yebisa mutaza pembeni na yo. Ce matin, tu es béni ce matin. Non. Amen. Sikoyo yabango adoration de yango wana. Il faut tout kende ko adorer. To ba memi ba musique, ba instrument, batu bazobina. Ezaki makambo ya kala. Le roi Jésus azola kisabango ebonga ke banda bongo afin que batu ba comprendre makambo molimo. Jésus a utilisé les choses visibles, les choses palpables. Bilembo ya solo zo mona atie yango a remplacer yango la kisi molimo ezaboye. Est-ce que vous comprenez? Sikoyo bango bazaki na l'océan bonini, bazaki na losambo ya kusepelisa nzoto ya kimona meso. Lere Jésus aye alobinini, alobina bango losambo wana lisusu te. Sikoyo losambo ndenge nini? Losambo ya molimo. Ndakisa biso ndenge nini na kosambela na molimo yango. Adorez Dieu. Vous adorez ce que vous ne connaissez pas. Ozaki kobina, ozaki koyebelo konini te. Mon frère. Ozaki koganga. Ozaki kosambela ozoloba loba. Mingi. Tu yebele. Ozaki osalana pourquoi? Bayebiso kanga miso okangi. Pourquoi okangi miso? Tunaye nakangi miso pourquoi? Nzambe aza molimo okosalanga meme nazo tala boye. Balobaka na yo fukama na sambela yo pourquoi? Ofuka mipe. Batio yo pe loboko.
Mais pongi na misu olalaka te. Bandoto ya mabe elongwaka te. Mikakano na kati na bomoi na yo bebo. Sikoyo kuna bazolo banini Jésus. Ndenge nini bazolo ba Jésus mais nazozwa kimia te. Bazana losambo ya nzoto. Amen. Bazana losambo ya nini? Ya nzoto. Ya kosepelisa nzoto. Bamona. Aganga. Alata kitoko. Cravate. Veste. Abimi. Losambo wana baza kwa adore. Nini? Biloko ya miso. Bazo adore nini? Bag na ye. Soko azolo ba ifo achaboy. Baba goana omone boy azo adore. Il faut soulever le col ou adorer sa patte. Il faut simba boy omona griffe ezana kati ya veste. Aza ko adore. Il faut boya kotia mbongo liboso bozo ko adore. Il faut ye moko abimisa meme autant de dollars a soulever boy ngai moko na tie aza ko adore mbongo. Amen. Mais bino bo comprendre le sambo wana ekoki ko kangola moto te. Dès le sambo ezalaki na ba samaritain. Dès le sambo lelo bozo mona eika ni bisika na bisika. Amen. Jésus yebisi bango, vous adorez ce que vous ne connaissez pas. Boza kukumisa eloko bozo yeba te. Ebaga atie na misapi. Eza bage nini? Tina nango yebi. Ebongo chenette. Ebongo fleur atie awa. Pochette ya pembe asimbi. Elo tango kima koke kupangusa ye mutoki. Est-ce que vous allez comprendre? Vous adorez ce que vous ne connaissez pas. Ngai na sika wana na kikolongwa te. Wana ndesolo ezali. Est-ce que lala ka mama na tata? Na lala ka wapi? Me oza kokukumisa eloko yebi tina te. Amen. Yo wana 5 heures du matin bino nyoso tokenda na ngomba ya kuna likolo soki mangengenge oke kuna kosala nini? Jésus asa supprima ngomba ayebisi mwasi ekuza susu na ngomba te ekozala pe na ville ya Jérusalem lisusu te mais ekozala wapi? Na molimo. Est-ce que molimo il faut kende komata ngomba? Non. Soko olali na mbeto molimo ekosalela yo? Oui. Na kati ya pongi? Oui. Ata oke na douche? Oui. Ata ozo tambola na balabala? Oui. Ata okangi miso te? Oui. Amen. Voilà molimo. Molimo eza lokola mopepe. Molimo azali partout. Ndeli loba oye yeli biso lelo na mboka Congo. Amen. Ezo lakisa yeko yoke okoki kotambola sans que bon talana biso sotozalia. Combien ya masasi ya boy ya moi pe butu ba beta kabiso mais tozo mona ngote menzamba zo bondela biso. Voilà molimo babete lisasi mezo zoyote ye mutongo zo kama beti masasi molimo ezako batela yo oyo azangi molimo oyo azangi nzambe akokufa tina misala naye ochete tala bato basala biloko abisala sala soka akufilelo omona biloko to ekumokenda bana bateke ndako yina cheve ekwe moto bu Dieu dit ça oyo nyoso akuzala nangate tango akokufa na molimo naye na ba œuvre naye nyoso ekokufa. Amen. Tala lusambo ya banani ya ba samaritain. Est-ce que yoza samaritaine ma sœur? Est-ce que yoza samaritain mon frère? Mitia esika na yo. Soko ye na liloba. Omega kosala inventaire. Bilan na yo. Nzambe. Depuis nazali église oyo. Kote nini nga nazali. Ya molimo to ya musuni. Nazali nano losambo ya koningisa nzoto. Est-ce qu'on se la inventaire? Ma sœur, mon frère. Est-ce qu'on m'y contrôle la ka? Avant qu'un nambeto. Mon frère, ma sœur. Est-ce que tango kende kendila musala? Est-ce que talaka? Makambonini olobaka. Deni no fanda kanabato. Mon frère, ma sœur. Est-ce que nakati ya makanisi na yo? Ofanda saka makanisi ya ndenge nini? Ya mabeto ya malamu.
na motema na yo, obomba bakese boni ya mabene ya malamu. Combien de tiroirs que tu as dans ton cœur, mon frère, ma soeur. Amen. Le sambo ya mabe ya ba tiroir rebelle. Le sambo ya mabe ya ba geste belé. Le sambo ya mabe ya makanisi belé. De Jésus a yebisi bango, vous adorez ce que vous ne connaissez pas. Mais yo lelo ozo adorer eloko yebi. C'est grave. Eloko nini yo yebi? Qu'appelle-t-on adorer? Nandenge to fandi na bonzambe boy. Pona kwa adorer, landa bien. O kwa adorer nzambe na molimo, na lolenge nini? Na ndenge ya kondima, na lopoto wa lobi, par la foi. Ndenge nini? Oza ku représenter na tango ya prière du peuple de Dieu. Ofukami, oza ku se représenter na ndenge ya kondima na yo, kenkolo naza liboso na yo. Yondo kela likolo nase, yondo to obsimbinga kena komawa. Ozo lubengo na motema pe na makanisi. Oza ku représenter ko oza liboso ya nzambo kela likolo nase. Tala adoration yo zanangwa. Tango oza kofukama, oza koyembla. Adorer etambula kaka ensemble na verbe louer, la louange. Tokoki kokomisa nzambe na bibebu, tokoki kokomisa nzambe na ndenga kobetela ye maboko, tokoki kokomisa nzambe na misala malamu tosalaka, tokoki kokomisa nzambe na botosi toza nango, tokoki kokomisa nzambe na nzela ya komikitisa, tokoki kokomisa nzambe na simplicité, tokoki kokomisa nzambe na bososoli ya makambo ya molimo efanda na kati na ngai, tokoki kokomisa nzambe na bolingo na kolinga na bandeko na banyama na bona yebite. Amen. Na kwadore nzambe tango nafuka maki nazaki liboso ya nani? Liboso ya moto te. Tala culte nzambe alingaki. Alobi fo bosala nga culte unique. Or que pour passer la culte unique, il faut battre quelqu'un modèle ezaki na jardin d'Éden. C'est grave. Na jardin d'Éden, mes frères. Mutu babimisaki ye. Balbengani mutu na jardin d'Éden. Nzamba pesi mitindo. Nzete arbre de vie. Ebebisa mate. Ache chérubin. Ache ba séraphin. Mutu auti ko bebisa. Amega ko simba arbre de vie. Amen. L'arbre de vie, c'est Jésus-Christ de Nazareth. Ye akoki ko beba mukolo ata moko. Te, me yo mutu okumi bebisa. Amen. Jésus, ye tangwazaki na jardin d'Éden, alonga kinyoso. So kito mega ko bebisa ye, de lelo yo toza na passe. Raison de plus, Jésus aye konyata, nandira l'église na ye, mutu ya nyoka. Raison de plus, konyata nyoka wana, ezali une espèce ya délivrance à venir. Yango lelo, okomi kosa nini, okangolami. Ozotiatem, yokosi, est-ce que na kangolami? Mais oui. On a démontré yo, oui. De combien de manières? Deux. Première manière. Okongolami, ozalaki mutu akufuka mbele biloko wa mokili. Lelo lilubaye kolakiseo te, mukiliza na litomba, te. Okangolami te, na ndenge ya musuni. Ozali kofuka mbele libala, lelo kumukuma na libala ezakaka vie éternelle, te. Est-ce que lesika ozalaki, ozali koye babongo? Non. Lelo kuna ozalaki kobina, pesa ngai libala, pesa ngai mwana. Tu adores ce que tu ne connais pas. Mes frères, mwana te, Abraham, aboti mwana moko Isaac, nzamba lobina ye, tumbelanga mwana na mbeka. Abraham, nanzila kondima lebe na kotumbela yo mwana. Mentenge nini, Abraham afukameli mwana te, me yo, ozo fukamela mwana, omuni mwana neti ya yo trésor. O comprendre na note. Amen. Lilobeye ko kangula biso na ndenge ya nzoto. Tofuka mela susu biloko ya mokili.
ils ont eu une très grande délivrance. Comme constaté mon frère, ma soeur. Ils ont délivrance munene. Lilobaye ko la biso ke na koki kuzwa ta millions de dollars mais na komona ngo ke eza eloko moko te e koki ko bikisa bomo ya seko jamais. Pona kolala okoyo ko somba mbeto. E bongo pona liwa. Oko somba ngo na mbongo. Mais lilobeye ko somba tu na nzela ya kondima. Ondimeli liloba oyo okomi na losambo ya solo oye kopesa yo kimia ko uta d'abord na bandina bino bomonaka nzoto nsima to kokota na molimo. Amen. Ata muto aleki na Mercedes 100 nazomona ngo pona ngai loko. Mon frère, on a 100 Mercedes, mais olala kapongite. Oh, maman, carburé sili. Oh, mafuta kocha na moteur. Oh, asala accident. Oh, vignette. Ozana kimia. Mengana zana makolo na zana kimia total na ye na lali point très. Amen. Mais lilobe kango libiso. E moni biloko wana nyoso pamba. Mais toyo kuboya ngote soki ye eye. Amen. Nandila liloba na komi ku comprendre ke na kokiko ina lisusu ndeko na ngai te kuna bayebisaki yo tata mwasi na yo ndalo kaka yo oyiniye kuna bayebisaki yo noko na yo kangela yo banzela oyiniye kuna bayebisaki yo mwana na yo wana ndasala kozwa musala te obwaki libanda mais baye koyebisa yo te mutoba bengi ndoki aza un rien aza lokola fourmi oko nyatena musabipi onyato leki d'ailleurs kukumisaka pendo kite sino kopesa ye mutu makasi. Amen. Banda nzambe eloko kitoko boye vraiment lilobeza gu Jésus a lobi ba oyo balingaka vérité bazalaka côté nanga pe balingaka koka mongongo nangai yozo ina parce que olingaka vérité te Jésus mokiri balobindini la vérité blesse mais Jésus alobindini la vérité affranchit soki bayebi so vérité oza ya kosa nini ya kokangolama. Amen. Mais vérité yango ebana nzambe o nyoso tomona ki pasi ya kosalisa nzoto ya kosala babisala sala kokende kolala kosala boye lala nzala yakana boye non liloba ikokangola biso na ndenge ya musuni na okosala ngo lisusu te lusambo ya solo yango wana. Première partie ya kokangolama. Deuxième partie liloba ye kokangola biso na molimo ndenge nini erie kaka ndenge oyelelo erie kaka kokoti bayambi yo basoli no mwa muke makambo esiro zonga na ndoko ozayi kolala te osala nini ozwi pongi yoka depuis na kende na église wana zayi kolala te na komi kosala nini kolala bandoto nyoso mabe na za kumona na zomo na ngo lisusu te bakangoli yo na molimo okumona na tongo tata wana salaka poli krembali yo aye na tongo yo okomi kokende wapi okomi kosambela wapi o na église moko luba na bima église ba démon kobanga te ma sœur mon frère amekaki akuti yo basi ba bomba yo esika mosusu okomi déjà mis à part choisi de Dieu. Bino boza likolo ya rocher. Vous êtes le peuple mis à part. Amen. Bon baza mis à part. Bakota kana secret ya jardin d'Éden. Ko capacité mon frère. La source. Ce qu'il faut comprendre makambo ki na jardin d'Éden. Frère, sœur, ozo tamboloza na kimia. Problème ata zandenge ni nozomona ngo pam. Et raison pour laquelle, tango nzamba sali, abendi, nani pandi à mobile, pour ça la moisi, alors ça qui est pongi. Pourquoi pongi? Mais c'est clair. Alors li pongi. Moi c'est à télé. Kokipaka makambo na ye, te. Kolandela ka moi c'était, yo. Olamba kini, nzungu na misuni bono kota, te. A poser problème kokipe, te. Nandenge ya musoni. Amen. Mais ce qui bandi kolandele ba problème et la mbono kaniko polo oko bala kalisusu te frère vous a toujours ba problème.
Amen. Yangwana pongi, bango balala, biso balakisi biso, tolala pongi pona makambo nyonso ya mokili. Ata bafingi yo, lala na yo kaka pongi. Ata batongi yo, lala na yo kaka pongi. Ata bayebiso ke liloba oyo, eza ya lokuta eza magie, lala na yo kaka pongi. Amen. En ce qui concerne Pongi ou Yosengami Molime Kambi Motei, référence Zouamina, Psaume de David 127, verset 2. Psaume chapitre 127, verset 2. En vain vous levez vous matin, vous couchez-vous tard, et mangez-vous les pains de douleur. Il en donne autant à ses bien-aimés pendant leur sommeil. Amen libota. Toko kisana makoni na psaume de David, psaume 127, verset 2. Totangi bongo na komba Yesu Masia na nasala. Ejali mpamba mpenza ete obima na ntongo mpe ofanda te kino butu mpenza mpona kolia kwanga na mpasi jambi opesaka makabo balingami na manano elali bango pongi. Amen bota. Bala nzambe na pongi oko vivre makambo baokola kiso babeti yo lisasi ya butu. Hey, babete kinga yao otala bopote ezate nani mutakosi yo nzoto medikala koyeba ozamona liloba kimila loki na etonga lobela musakoli to mutei nasali ndoto moko babeti nga masasi awa kolona biso akusana nini me bososoliwana esike tozalaki nango. La prière, adoration, okoki ko adorer te sans que osa la louange. Na adoration, na louange batambulaka elongo. Kola la pongi boyebi yango, kotala makambo te, kokipe te, olala na yo nini pongi. Menani mutalala ki pongi mobile. Est-ce que abiso mobile alala pongi? Non. Kombo ne nani? Jésus-Christ de Nazareth. Bongo siko eloko ni elala ka pongi nzoto. E bongo muni mwezana kati na yo, c'est Jésus. Alala ka pongi? Non. Yango na yeso cho loti, bayeli yo 100 personnes, otelemi bango bakumi ko kima, ozana kati ya pongi. Nani mutade atelemeli yo? C'est Jésus. Alala ka pongi te, me ayebisio na ndenge ya bomuoto. Po bato nyonso okangisa bakozala sika moko, kolandela ka makambo te, kolala pongi. Tosito kangolami. Na isusu oyo akoki kondima liloba oyo te. Ndeko wana kutazaka na television alobi bondimela ngai. Ngana zino bondimela liloba oyo. Bondimela liloba oyo bana nzambe. Ata ozalaka mutu makasi fanda nano kende liloba oyo bana nzambe euti basali yango election te. Bazwaki groupe ya batu teke pona non. Ndenge nzambe asalaki abandina ba patriarche alongwe na ba patriarche azui ba chef de famille na kati ya Israël. Abandina Noé, Abraham, abandina Isaac, Jacob. Ye moko mutazaki kopona. Mutu moko ayaki kolakisa nzambe teke pona oyo. Lilobe oyo eye nzela moko. C'est lui-même Dieu. Toloba boni pour comprendre. Frère, ko critiquer na yote. Ma sœur, ko boude te. Liloba oyo ezali élection ya yonanga te. Ezali nzambe nanzila mokonde asaki ba chef de famille Noé, Abraham, Isaac, Jacob, aponi ndenge lilobo eyeli biso lelo. Amen. Metango aponaki libota ya ba juif oyo utake pa ya Jacob, Israël. Nzamba benga kiango peuple de Dieu. Ye moko muto aponaki bango. Tango aponi bango eloko ne yekoleka
babengi ba juif. Babengi bango so ba israélite te. Bakomi bango ba juif. Keba. Pourquoi juif? Pourquoi juif, ma sœur, mon frère? Asala kibongo pour la collection. Oyo ba kondimelanga, bakomi ba juif. Pourquoi? Parce que bazana message nanga. Na pesi bango les écritures. Si manasali nini, na mettre bango à part. Ensuite, a suscité na kati ya libota wana sauveur abotama. Le juif. Le salut ne vient que de juifs. Eza juif wap. O bazali le bazo bunda bitumba. Non. Le juif dont il est question na kati ya Bible. Ceux qui ont entendu bien, balobi les juifs, oyo azana nango extérieur te. Lokola tozali bo, tozaba congolais te, po bayebile biso boye na musuni. Mais ceux qui okomi na molimo, bakoyebile susu congolais? Non. Sikoyo, ba oyo bazolanda materi oyo, église oyo, maloba oyo na ndenge ya molimo. Oyo bakomi ko s'adapter na pratique ya bonzambe ya kosala volonté na ye. Na ndenge ya molimo bango nde banani ba juif. Amen libota. Toko kisa na makomi maenyoso molimo ezali kokamba motei na biso na o etali moyuda. Romains chapitre 2 verset 28 jusqu'à 29. Romains chapitre 2, 28 à 29. Totangi bongo na komba Yesu Masia na nasala. Moyuda na solo ajali moyuda bobele na makambo na libanda te. Kokakatama ngenga ezali bobele oyo emonani na njoto te. Kasi ye oyo azali moyuda na solo abongi na epai na katikati kokata na ngenga na solo ezali na motema. Ezali molimo ekomami na mokanda te. Moto na lolenge yango akozwa masanjoli epai na bato te kasi epai na Nzambe penja. Amen bota. Romains chapitre 2, versets 28 à 29. Les Juifs, ce n'est pas celui qui en a le dehors, et la circoncision, ce n'est pas celle qui est visible dans la chair. Mais les Juifs, c'est celui qui l'est intérieurement, et la circoncision, c'est celle qui du cœur, selon l'esprit, et non selon la lettre. La louange de ces Juifs ne vient pas des hommes, mais de Dieu. Mais oui! Bantia bozo yemba ba cantique. Est-ce que bomona ba fanda wa tout composer équipe ba compositeur? Non, tia phrase one. Non, ça non moi mélodie. Non, bongoté zela tolo. Est-ce bomona ngo? La louange de ces Juifs ne vient pas de lui-même. Ça vient de Dieu. Mes frères, croyez-le. Nzambe tango asali mokili ayebaki ke un jour liseki ekotsuka. Yambaloyo liseki esalini esuki. Bongo na Samaritain. Ba Samaritain bazaki na combien sorte ya l'église. Ba catégorie boni ya l'église aki na Samarie. Hein? Ba catégorie bon. Mibale. Catégorie mu ya liboso. Mutuye moko asali mwa maeli na ye, asali mwa église, azwaka mwa. Amen. Église charnelle. Église Jésus business. J'adore de Jésus. Pour que tu sois sauvé, $500. Jésus business. Ah, wabisa tezana Jésus business te. Oh, ya biso, Jésus qui libère et qui sauve.
gratuitement. Yamotuya te. Mais ceux qui m'aiment tout ami, okoki kopesa. Jésus business. Première église na Samarie. Le loyo, le Jésus business, bazali bisika nyoso à travers le monde. Au lieu ba koma église Jésus business, ba komi ku koma ba kombo obino moko boyebi. Mais en soi, ezanini Jésus business. Merci mawana bazo sala. Amen. Église ya mibale na Samarie bana nzambe. Église sikoyo satanique. Église satanique. Bazana ba cérémonie belé. Beaucoup de cérémonies. Ola tabilamba boy. Osala pa misatu. Osimba boy. Il faut zala na croix. Ah, bandeko boy, excusez. Amen. Donc il faut zala bisala sala. Ba signe belé. Okumana koto yasima. Ba rideau rouge, bleu, vert. Tapis, marque mususu. Okumana mwandanga lati. Eloko moko ya différent na biloko nyoso azana kona bizoto. Église satanique. Église satanique. La vérité ezala kalibanda te. Bakobenda bino soboya kaka na église kofanda. Barenard. A flatter yo, a récupérer nyoso zanango, na ya molimo, na oyo ya bunzoto ya bomoto. Église satanique. Deux catégories na Samarie. Deux catégories. Jésus business. Na église nini satanique. Jésus business. Vous comprenez de nzambe? Vous comprendre. Amen. Mais le long, église ya nzambe, le culte unique. Oyo kosambe la nzambe en esprit et en vérité. Est-ce que c'est la cérémonie? Est-ce que tu n'as pas il faut bailler babiso ndenga bona boye? Non! Pona kola kisabino. Mukoro moko ndeko nanga moko ateya kibiswawa. Likambo ya corps du Christ. C'est grave. Le corps du Christ. Tous ces exemples, hein? Corps yango zo mona boy. Neti boy. Corps yango eti. Pona za un équilibre. Ponga na za un équilibre. Baye bangate non, monsieur on a za équilibré. Il faut na za na combien d'essence en place? Combien d'essence? 5. Tozolanda. Vous avez l'huile, l'odorat, le goût, la vue, et puis, ceux qui vont me dire, monsieur Azanini, équilibré. Mais, Nzambe lokola Jésus, aza corps mystique de la Bible. Hein? Jésus corps wana emona nakate. Ezo joué na biloko ba bengi badon. Yangwana tango Jésus aye, eloko aliboso aponaki banani les apôtres. C'est un don inné. Eza na kati na yo kuzali asalaki ekole ya bapôtre te. Lelo ngote ekole ya banani. Jésus bise. Bino moko pour comprendre. Jésus a poni les apôtres. Combien? 70. Tango alobi, soki bolenzoto, makila bomelite, 58 basanini. Bake. 12 batikali. Bino botikali, Pierre, omoni woni. Bino pe bon, yondo san basol, bolandanga. Est-ce que Jésus, pour apprendre apôtre, a ça qui bango cérémonie, a consacré qui bango, ezabilembo ezana nzoto ya moto. Ava olongwa likolo nzamba kotia yo bilembo ezali inné. Voilà le spirituel. Premièrement les apôtres dans une église de Dieu. Deuxièmement les prophètes dans une église. Troisièmement docteur de la loi. Quatrièmement évangéliste. Cinquièmement, pasteur. Bon, tu as combien?
C'est une représentation spirituelle. Yabadon wana pour mutwazala nini équilibré. Pour l'accord du Christ ezala nini équilibré. De quelle manière? Spirituelle. Ce sont des bilembo, et représentations spirituelles. Et lembo ya prophète, et lembo ya apôtre, ya docteur, ainsi. Combien? 5. Est-ce que bango bakota ki classe ya kokoma apôtre, prophète, docteur, évangéliste, pasteur? Non. Mais côté kuna, lokoleza Jésus, il faut kota nini classe. Tango kukota classe okufuta nini minerval. Tango kufuta minerval, tango kotie église okosa nini? Il faut na récupérer nini minerval nanga. Ba frère de scolarité. Jésus nani business. Bazoka kolambongo kosakanate. Amen. Awa tofandi église nini okota na monde entier okuta watu bafanda 5 boy. Moko est-ce que awa ndenge bafandi te tokoloba oyo apôtre, oyo prophète, oyo docteur, oyo bonabo. Tokosala bongo ezanini. Molimo ndaza ko représenté par le don. Est-ce que c'est un ministère? Non. Kuna bakoloba ministère apostolique, ministère prophétique, et un ministère T. Ce sont des attributs, ce sont des échelons que Dieu a mis dans son église pour que le corps soit appelé corps du Christ. Amen. Voilà église ya Nzambe. Eza kukokisa makambo. Fondement nango eza wapi? Na Biblia. Amen. Deuxième fondement. Bolang. Bozwa Bible na biso bozana Bible la lingala. Bon makambo nyonso o esala mezalao. Fondement. Bandeko. Église eza Nzambe. Le fondement c'est la parole. Kombo. Kombo e uta wapi? Na Bible. Est-ce que y a ndoto? Bomaki ayawa lobi na bino Nzamba loti singa totia. Ne viens pas demain. Non! Ne viens pas demain. Te Nzambe ye moko apesi kombo na ye. Abanda lisusu ye moko alotaka oyo. Ne viens pas demain. Viens demain. Kota, bima, tout ça. Eza oko sala bongo? Parce que Nzamba loba kaka une fois par sa parole. Yango na kombo na ye nani liloba na Nzambe. Toke de moi malene. Bana Nzambe. Bozo abino moko. Tala na nwao. Mpo ete bikateli na ye ezali na solo pe na sembo. Nyonso eza wapi? Ezali wapi? Hallelujah. Lobiko, na nkembo, na nguya, na Nzambe, na biso. Yango. Yango. Bo, toloba jango awate. Me eza wapi? Ese womuninga na maboko na ngana ba papier mususu oyo na te na bando kotanga ba idée na ngana utuku koma na ndako kuna soki papier ne bunge ko yimbangu na bando ko beta mutu na zongo. Ese womuni bongo otele miyawo ye moko zo sala nini oko simba kaka mukanda moko kombo nango nini oko bakise loko mosusu. Jamais la pensée de quelqu'un, jamais mes frères. Bana Nzambe pensé ya moto awe kukota. Bana Nzambe toke quelque part na mutana Nzambe. Frère moko atelemi. Alobi na ye prophète. Toko kuswa ba pensé maele makambo zo mais to komango na livre comme ça to banda kotangisa bato. Ayebisi ya lobi frère. Mukanda kaka moko banda ko utiliser kombo nango nini? Oyo nazo pesa eza explication spirituelle ya mukando obino bosimbi. Wapi bango bazo expliquer spirituellement la Bible de Genèse Apocalypse. Nano ayebaka secret ya jardin d'Eden. Nana ayebaka te kolongo la pema koboma ezali mabe. Nana ayebaka te soko ole misuni. Yango koma na myome fibrone na bagute na ba mot de tête répété. Nani ayebaka te Thomson wana utaka mosika esali 10 ans tango ekokoma awa bandeko. Nani ayebaka te na morgue ya bato ya bibembe na chambre froide solo na chambre froide solo ya biloko ezala kaka ndenge moko. Nani oyo ayebaka bana Nzambe ndeke
nyama, mbisi, na moto toza bandeko. Nanoyo ayebaka, qu'il y a un péché perpétuel et quand du monde entier, comme on a go koboma. Batu bazo kata mitu ya bibwele tout le jour. Yango bozo mwana mukile kozala na kimia, te mukolo mokile kozuwa. Bango to baboyi te toko boma lisusu bibwele te, petro boma batu te. L'ordre reviendra dans le monde. Biso so kozonga wapi na jardin d'Éden. Kimi ekoti bolingo entre batu na banyama efandi. Bana nzambe. Eloko nini déjà par le signe moko terrible za na mboka na biso la kisakite le boy koya awa malgré Esaïe 18 et comment koza ba signe palpable bokanisa bino moko ntwana tozala kinaye bilanga bonito ko katao bilanga. Oui, le Saint-Esprit de Dieu existait déjà, mes frères. Mais, dès qu'on a renversé l'équation, mais le fleuve Congo traverse 9 provinces et 7 provinces, mes frères. Amen. Ce sont des signes qui parlent. Église unique ya Nzambe, ekosambela Nzambe na